Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kopé Sabino Bansango, mon colonion, son de Mosala magazine Kin Live, boye malam ba papa, maman, bana à Kinshasa. Bozongi ya bayekoli na bitelo mokano asuka ekopesama na lianga nyambula matadi ya vendredi 7 août 2020 Mbela Ezali ya Gilbert Kankonde vice-premier ministre intérieur sécurité PAFR coutumière sima ya lianga ni ya comité multisectoriel oyebundisaka bokono ya coronavirus wana bango sima ya komanyola ba rapport ya ba ministère ya mambi matali malakisine kolo Congo démocratique Vital Kamere directeur ya cabinet mokonzi ya mboka kozala liboso ya bazuzi vendredi 7 août oyo na cour d'appel wapi balobenyaye bayebaki kofunda mokano ya zuzi ya yambo na likambo etali 100 jours na ngambu ya lingomba politique na ye UNC bakotambola mpona kosenga Bobimi na boloko ya mokonzi na bango kozanga kozela bokono ya coronavirus Jean-Marc Chantenier mojalisi ya Union européenne ekolo Congo démocratique abi na kotalisa na Marie Tumbanzenza ministre ya mambi matali misala libanda tina nini ekolo Congo démocratique ezwamite na molongo ya bikolo oyezwi ndingisa ya kokota na espace Schengen Sima ko contrôle ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrika pe mokili toa ka iboso na bino pona otesa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko la moko baboko be masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin Mbote Kinshasa, ba papa, maman, bana kini a propre mbote, pe matondo akolanda, bansango, nazela magazine proche de Kinoa Kin Live, édition alelo, eko fungwama nabilili uyu. Bozongi ya bayekoli na kelasi, mikano ya suka eko zela masima, ya conseil des ministres ya vendredi 7 août 2020, Mbela Ezali, ya ministre Gilbert Kankonde, ya intérieur sécurité, affaire coutumière sima yaliangani ya comité multisectoriel et bundisaka bokono ya coronavirus na ekolo Congo démocratique wana bango sima ya koyamba rapport ya ba ministère etali mambi ya malakisi na ekolo RDC na bokamba mia mokonzi ya mbula matadi Sylvestre Ilunga Ilunkamba ba membre ya comité multisectoriel ya riposte ya coronavirus bayangana ki mercredi 5 août 2020 na immeuble ya mbula matadi pona kotala na mozindo mabongisami ya bozongi ya malakisi na bitelo ya se bitelo ya likolo pe technique to misala ya maboko kolanda manaka to rapport ya ministère ya malakisi ya likolo ya malakisi ya se pe ministère ya affaires sociales comité multisectoriel elaki kotalisa manaka to rapport na bango na likita ya mbula matadi to conseil des ministres wapi mikano ya suka ekobima elobi vice-premier ministre intérieur sécurité pe affaires coutumières Gilbert Kankonde Oya tasaki na mokuse mikano ya liyangani Gilbert Kankonde akobaki koloba ete kolandisama na maimatesa maki mikolo miliki bozongi ya malakisi ekoki kosalema muke muke kotalaka malakisi o epesama pe na etuka moko pe mususu bosimba pe bokanga ete bozongi ya malakisi o ebongisama ki pona le 3 août moleki epusana ki pona lundi 10 août 2020 mozali koya kasi confirmation pe manaka ya suka ekopesama sima ya lianga nyambula matadi ya vendredi 7 août 2020 tolobi tibokoyoka ce qui a lieu de dire c'est que par rapport à ce qui avait été fondamentalement annoncé il y aura une reprise peut-être progressive des cours selon les niveaux atteints par les différents enseignements et selon les différentes localisations. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Caucus ya ba député pe ba sénateur ya etuka ya Kasai ba sengi misu pe matoi ya mokonzi ya mbula matadi natina ya kopesa biyano oyo longobani na bakokoso pe bosenga ya population ya Kasai ba mama ki na Sylvestre Ilunga Ilunkamba pona koyeba kotalisa ba bosenga ya population
Ministre ya mboye kolo Congo démocratique Sylvestre Ilunga Ilunkamba ayambaki na ndako na ya mosala lisanga ya baponami ba député pe ba sénateur ya ituka ya Kasai obayaki kota lisana mokonzi ya mbula matadi ba kokoso etali lolenge ya kobika pe insécurité na ituka ya Kasai ezalaki na misu ya gouverneur Dieudonné Pieme pe ba ministre lokola ya défense ya transport ya affaires humanitaires pe vice-ministre ya intérieur Lisanga ya baponami ya Kasai o etambusamaki na honorable sénateur Evariste Bouchab basepeli na komi kotisa ya mokonzi ya mbula matadi Sylvestre Ilunga na likambo ya population ya Kasai na tina ya koluka biyano na bosenga na bango. Le premier ministre a réagi positivement étant donné que dans ses fonctions antérieures il connaît particulièrement la situation de la province du Kasai. Il a été partout et nous avons bon espoir que notre plaidoyer trouvera une issue favorable. Gouverneur ya Kasai Dieudonné Pieme Penangambu na ye atondi mokonzi ya mbula matadi na biyano ilamu apesi na bosenga ya population. Amener le gouvernement provincial et plutôt le gouvernement central à prendre conscience que seul le gouvernement provincial n'arrivera pas à donner des réponses. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na mai matali bokono ya coronavirus, Jean-Marc Chantenier, mojalisi ya Union européenne ekolo Congo démocratique, abin na kolimbo le la ministre Atali Misala Libanda ya RDC Marie Tumba Nzenza, ntina nini ekolo Congo démocratique etangamite kati na bikolo zomi na mitano. Bazwi ndingisa ya kokota na espace Schengen. Kolandisa mana ndingisa ya likita ya mbula matadi ya poso moleki pona likambo itali bozangi ekolo Congo démocratique na molongo ya bikolo zomi na mitano oyo bazali na makoki ya kobembuka na Union européenne. Marie Tumba Nzenza, ministre ekolo Congo démocratique atali misala ya libanda asololi jeudi 6 août 2020 oyo na mojalisi ya lisanga ya bikolo ya Europa Jean-Marc Chantenier. Liboso ya bapanzi sango na bobimiliangani Chantenier atalisi ete molongo ya bikolo wana ekobongwa ma kutu bikolo mususu ezali kuna elongwe kolandisa malolenge mambi ya bokolongono ya nzoto ezali kobeba tozali komanyola mokolo na mokolo kasi ya pasi ezali ete bokono ya coronavirus ekomi kozonga lisusu makasi ezala na bikolo ya Europa elobi ambassadeur ya Union européenne n'ekolo Congo démocratique kasi na o Italie technique tozali kotala mikano ekolo Congo démocratique ezui pambate ezali na nzela ya ba critère nde tozali kolandela ndakisa mutango ya ba test oyo esalemi kotala mutango ya population pe ba mesure ya contrôle na mindelo ekobaki Jean-Marc Chantenier misala ekosalema pona kuaktualize molongo ya bikolo pambate wana ezalaki na sanza ya motoba wapi bokono ya coronavirus ezalaki komata esengeli boba ete kati na bikolo zomi na mitano mine ezali ya Afrika ndakisa Rwanda Algérie Maroc pe Tunisie na likita ya mbula matadi ya vendredi 7 août oyo ezali koya nde ekolo Congo démocratique akopesa emoniseli na ye soki akozongisela bikolo ya Europa o basali na ekolo Congo démocratique to te tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli Vital Kamere, directeur ya cabinet ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozala vendredi 7 août 2020 na cour d'appel wapi balobeli na ye bafundaki zuzi ya yambo akataki likambo ya 100 jours malamu te kaka mokolo ya vendredi lingomba politique ya Vital Kamere UNC bakozala na balabala mpona kosenga bobimi na boloko ya mokonzi na bango kozanga kozela. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Coronavirus redevenir l'homme ezali kombo ya buku mopanzi sango chek fita oyo azomaki na bokono ya coronavirus uta mboka Belgique ebi na kokoma
Nanzela ya buku oyo abengi ba Congo démocratique pe molongo ya kobongola bizaleli to lolenge na bango ya kozala pe lolenge ya komone la batu buku coronavirus redevenir l'homme et sili kozala baptisé jeudi 6 août 2020 na président ya UNPC Kasonga Chilunde ministre ya urbanisme Yves Bunkulu pe bakonzi ya ndenge na ndenge bazalaki ndeko chef fita oyo na makumi wa utiko pesa biso sikoyo azali koteya biso na bokono oyo ya COVID-19 oyo esili komema malheur na monde mobimba mais ye andimi a échanger na biso na makumi na ye po ete biso nyonso bakongole pe monde mobimba tuka kotanga yango po epesa biso mayele ya koyeba ndenge nini komi batela et puis ndenge nini ntango tosurmonte épreuve wana tozala na bokasi ya kozonga moto oyebi ke mikolo oyo mokili mobimba ezali kolela maladi ya coronavirus oyo ezali koboma bato mingi à travers le monde. Alors, bamzuzu bazali kondima, bamzuzu bazondima pete. Alors, mais la réalité que maladie est vraiment réelle, mutu nyonso fo ndima yango. Pe ya sala nyonso pona ko se prévenir, ko éviter ka zwa maladie wana te. Et puis soko zu yango, il faut ko landakisi, ko salisa ba examen pona ko yeba, et puis ko landakisi okoyoka malamu ndenge bamzuzu bayoki. Parce que à travers le monde, bomoni que bato belé bazali ko kufa. Bien sûr, nzamba salisi biso pa na biso, bato ba kufi mais bazaba mingi n'est comparable na ba mususu te toza en dessous de 3%, ce qui veut dire que toza na bonne voie. C'est pourquoi il faut continuer ko se prévenir na ko respecter ba mesures barrières nyonso oyo ba autorité politique administrative ba lobby na ba to na OMS na autorité à santé to landa yango pona ko éviter que maladie ne koma makasi te et ya ko boma bisusu bandeko na biso nyonso te. Personne n'est à l'abri de cette maladie là, biso nyonso to se prévenir. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Pour kokitisa taux ya dollars na ekolo Congo démocratique, Banque centrale a ebina kote ka 25 millions de dollars américains na ba banque privée natina ya kobundisa dépréciation to bokiti ya lokumu ya franc congolais. 25 millions de dollars américains ezali misolo oyo Banque centrale du Congo BCC na mkuse eyebi kote ke la banque commerciale mercredi 5 août natina koyanola na bosenga na bango ya misolo ya bapaya na koyoka mokambi ya politique monétaire pe opération interbancaire ya BCC. Jean-Louis Kayembe ayebi na kotalisa ete vente yango eselemi na taux ya 1890 francs congolais. Opération yango epesi BCC makoki ya kokotisa 47 milliards de francs congolais. Nyonso oyo ezali na cadre ya stratégie etiamaki na Banque centrale du Congo mpona kofandisa francs congolais na marché. Na likambo etali to esengeli koyeba ete mokolo ya mercredi 5 août journée ezalaki clôturé na taux ya 1967,82 francs congolais contre oyo ya mikolo eleki wapi payi ezalaki bongo na 1972,01 francs congolais. Na koyanolaka na bobangi ya bayimboka oyo bazali kobanga komona francs congolais kokweya lisusu liboso ya dollar américain, BCC na nzela ya directeur général na yango oyo ezali bongo likambo ya politique monétaire ayebi na kotalisa ete tozali na eleko oyo misolo ezali kobinabina tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awa nde Kin Live alelo esuki tozalaki na esengo ya koprésente bino yango na kombo équipe technique pe rédactionnelle. Totonzi bino botonzi mpo na confiance bozali kotalisa mikolo nyonso kasi ekosuka bongo te tika topesa mbotama elamu na mama Hélène Maïka oyo azali kosufle na bougi moko de plus na bomoi na ye magazine Kinlev etombeli ye mbotama elamu. Mama Hélène Maïka, bino pe botika na kimia tokutani lobi na masolo ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.